naina lo baboye nakolo ba pona batutute nakombe contredire vraiment beaucoup plus malobanote mais na banana na ngamoko émission na ngano d'abord na sala eza pona ofinga batuti siko émission na ngeza pona ofinga batuti cordon mais mabe siko eza nini comme liso eza likolo ya liso soki liso monelo moko ya mabe eye siko po eloba donc non que émission nene bota eza pona kofinga non parce que na kata na classe ngalo ba vérité mais na ça bien éduqué na lekina bato batanga ebele na maele donc mon na fanda ko se vanter. Mais babi ke ba komi ko utiliser bino necho nene bote ba ko utiliser pour mutabengi opena na poto ndeko mo sala pe émission na poto pour avoir information neti aboti netinga boazu information nga yo po pesier moyena moi $20 obimise na mambaso na lokuta au livre bien le tumbaye te merci cordon ngala ko sungo kaka mo muke eza ndeko moko te et c'est des panama mtasala ba kopo wana mtasala ba kopo na préparation ba $30 na ye moi ba $40 na ye pour na ko luka numéro ya ko benga ka bato ba pesa ka ba info toujours beaucoup plus ya ba comédien o ya benga ka bata maboki. Mais semé de trouble, il y a des comédiens à Batamaboke. Oh, il y a des Batamaboke, c'est des Panama. Bino ko botela Panama, on dit que mutu ya munene. Ngana benga ke c'est donc eze mo nganga nigérian. J'espère que biso tout total la film ba nigérian de bando benga nganga mo ba etiza ba ini edo banane. Ba benga ke eze mo yes. Eza ye akosa ne batu de Panama. Mais maman te pose maman au bandi boulot au kala ya 4h45. Do yebi fokota fobima. Tant on mona que numéro mo ça na kombote maman na ngai. Okoka ko sopa na boyete. Okoko sopa na boyete maman top. Okoka ko sopa na boyete. O moni ke ata lelo Bekam olimbisa o. Ponga na bi Bekam a olobane lokote. O meka mambo to yinda no ngana nini? Mais au ticket na moi le monde motema c'est-à-dire on comprend bien maman top to sekato sola mais a sepela ngati Oka Nadia elongia ba bébé Oka Bakinangaye nalela kateo yokoya bonheur yokoya yeye paulo bakinanga lisusu nakitisa motema ye yokokoma chéri osawanga wa motema yeyeyeyeyeye chéri salamano yokamoko ya sukare chéri I love you. Mayele encore et toujours Mayele kaka ndenge tolobaka na bino dobo comprendre que wana tozana Maman Bonheur télévision ya yeme la patronne na Maman Nadine tobakselaka Maman Mabondeli Nebsabino Mbokelengi Kongo Mbokelengi Kinshasa Mbokelengi mboka oyo tomona to continuer ko mona talatina lelo pena na bengi pe muto azomona makambo po ya lobi lisu bino mo bo compléter likolo ya lisu mais tika to vandisa déjà Ornella Bonheur Priscilla Bonheur Claudia Bonheur na otozo benga ingénieur na biso Stéphane Bonheur bandiko balandi nini ezoleka na milieu ya artiste comédien tomoni toyoki to aussi kosilisa epopée ya Ursule Pechanga na sila bisalu moninga ne ya musala pe anzela na nusilité kombo ya mame bimi na kati ya makambo yo
poni ni kombo ya mame bimbi na kati ya makambo oyo na émission otoko développer yango tona makambo ebele ko loba na kati émission oyo solution ni ezwama stratégie ni to sala pour que kimia ezonga na corporation na biso mais na boyko na sommaire nanga déjà na fungula mama ebele mais na lingi Ursel Bachika derrière la caméra soko koki ko fungula po ba comprendre nani biso to yambi na émission na biso mokolo malelo elombe mwasi nzambe mwasi molobeli ya kusakana te o babenga kae liso likolo ya liso cordon na sekana yebisa biso nanu yoza ya représenter te beauté beauté cordon seki déjà merci cordon on seki à toi pour comprendre à l'autre sekatoloba avec na boye pe avec na kabo avec na boye pour leur plaisir quoi na ntika pala ngane ke na bo yebisa biso na concept na yo wana liso likolo ya liso beauté bandeke non ndeni liso likolo ya liso merci cordon merci vraiment bambote nanga na Maman Bonheur, à Oumela, Simban n'était pas sous Ali, pour nous saluer continuer toujours au Salama. Merci pour la question. Tant que Gabriel Chaones que vous en avez pu bambote na Lumbashi, tant que ça qui concept na liso non juste Gabriel. Et à tout ça qui est mission moko, il y a Mambouana, il y a Gabi hein. Il y a Gabi. Et on a sali émission na présent Zuma est-ce que ça n'a pas bambote na tindeli présent Zuma tumba na tindeli émission to sena émission moboye je crois to ça roba le 28 décembre et si na tindeli ya Gabi monyango apprécié a tindeli patron nga papa Manuki na kina voiti est-ce que ça n'a pas bambote mobali ya maman Nadia Marlène est-ce que ça na Canada ndé ko mona ngabino Gabriel naza vraiment na besoin na to travailler na Toronto et ça vraiment très important. Gabi a te copé quand les copé a oui maman des alros ta détail te papa na épée na siège maman na boulé quand maman a fait na bi non bande mission lobby pour ma show habiter maman repère ça ba une semaine 2 jours faut bande na fait na boulé na habiter faut na chango lisu likolo lisu c'est-à-dire lisu likolo na lisu mnoko yepe loba et pour toi na misu muto akosa biso ate po misu etalara et on a une episode na 50 na bi misu na biso zo mona. Alors tu as le retour au ça misouté pour tous en apprendre ça m'a pensé sur miso comme mona tant que tu moni mon européen et lobby donc pour cela n'est pas côté à titre émission nga liste le cola liste c'est un peu ça donc monsieur moni mais on connaît ko kangama nango te fo le bakaka kangama te po kangama nini cordon miso moni et comment tu na mon il faut que déposer au déposer ba dossier pour ba tout mona c'est un peu ça oui mais balobi bino artiste comédien artiste comédien comédien depuis boye na chronique ma finga ekoti na YouTube tant bozala na binoka bofena musala na binoka ka musala ka ba film bo tindela bato apoto vraiment relation zalaki nango bien na bato apoto donc mona ke vraiment elengina kitoko ozala na relation wana mais depuis boye na chronique bokomi ko simba micro bosala ka ba émission conflit na bato apoto ma finga na bino donc o ezalaki ba secret ya ba groupe ekomi ko bimali banda ou juste yo mutu ya lisu likolo ya lisu mais miso zo mona malobe zo mona tango yo zo mona makambo wana yo ozo trouver on est cordon merci na ina lo baboye na kolo ba pona batututé donc on peut contredire vraiment beaucoup plus maloba noté mais na banana na ngamoko émission na ngano d'abord na sala ezapo na finga batuti siko émission na ngeza pona finga batuté cordon mais ma be siko ezanini comme lisu eza likolo ya lisu soki lisu mona lo moko ya mabe e yesiko po eloba c'est-à-dire na roza na alors on a simbi bible na simi bible pona sambela to na moni par exemple cordon ngo bunga ay na tiki non na ebu c'est-à-dire na talisi ki oza mabe ozo sala mabe même yemoko nzambalo biso ko moni ndoki belela ebite sono ko sa partir verset bible bato bala na cordon ba ebi yemo nzambalo ba musapi o ezo déranger au kati o moni ndoki belela donc non que émission nene bota eza pona ko finga non parce que na kata na classe ngalo ba vérité mais na ça bien éduqué na lekina bato batanga ebele na maele donc mon na fanda ko se vanter et na linga vraiment vana lo balika na sala analyse mutu nanga poto tikela ka lolemo baluka mais photo tikela pe cerveau tourner na tourner ka cerveau nanga na likam nanga na ina poser ne no ba na yena ba dossier c'est-à-dire na bongisi ba dossier nanga biki tant que lo balika mbo na place bo erogiger bande koni e ko sala ndeni donc c'est un peu ça ce que ça bande ko ba fingaka na côté la bango te cordon peut-être ba fingaka po ba fingaka pe bango na ebité be mission ni ba finga bato mais soki muto leki na mission
comme comédienne comme chroniqueuse avec l'émission ando finga cordon soko koti vraiment bien na lobako koti na site naviguer soko landi bien ayaki ko finga pamba te c'est que ça na ndeko moko be mutu moko finga ki yepe aye ye pa iboela nga miko na caméra voilà donc c'est pas ça ce que dara ke mutu leki une émission pour ando finga même ngane na za contre na donc ils a qui to côté to za na pona ko éduquer to za ka te pour leki une émission tie miko te so ki dikamboza eza so eza na ngote olobi mama moko ça le belé le baka ozanga be mission so ça na be mission ko ça ya logique normale so ba ta logique ozanga ngoto simba ta bible ndo te ya bato pour ba biso ke na église te mais aroza pe ba beti pe pa moni pe chaîne mo ba so te ya pe bato pona mabondeli aroyo kaka mais babi ke ba komi ko utiliser bino necho nene bote ba ko utiliser pour muta bengi opena na poto ndeko mo sala pe mission na poto pour azo information neti ya boti netinga bazo ba information nga yo po pesier moyena moi $20 obimise na mambaso na lokuta au livre bien le tumbaye te merci cordon ngana ko sungo kaka mo muke eza ndeko moko te et c'est des panama ntasala ba kopo wana ntasala ba kopo na préparation ba $30 na ye moi ba $40 na ye pour na ko luka numéro ya ko benga ka bato ba pesa ka ba info toujours beaucoup plus ya ba comédien o ya benga ka bata maboke bata maboke abenga ka bata maboke le rôle ya utaka na monde ngote o ka utaka na monde ngo meta monde pesa melaka ete kanda wana nde salata nzamba sale ngolo ke poto akoma siko na kanda ya ba comédien o lelo abenga bata maboke mais yemo ko azalaka mta maboke bref ane ko tutaka groupe ping pong ya gag makata na groupe ya ping pong ya gag mobi matin mais gag karolo bata modema lo mais akoka na été en pleine répétition pas ma siska ba quartier na répétition ba longoli mbala moko donc c'est un peu ça na kokota batu nyonso babili suma mtu moko o la tomba te belete so ke zana batu mususu wana ngana na ebite pona ngana lo ba oyo lisu e moni po lisu e saka musana ngo e mukasala on ba preuve que ça vraiment essayer de oh mais ça la ngo asala ngo pe mo pa lo bon émission comment expliquer bino ba artiste comme né bozo za la réduire na ba $20 $30 pour ba peso $20 moins de $50 pour au livrer de konayo ba tumbaye et ça d'une anime artiste comédien cordon ba sombe esprit ne pour na $20 et ça dépend so to lobika ko zanga te parce que ça mutu so ko zanga ma garder ka band na ye a garder dignité na ye malgré ko zanga na ye ça na mutu mususu azangi mais azo perdre mutu mususu pa azana ngo mais zaka motema mabe na sekara na yo cordon na liaka no mais na linga ka excuse na bimisaka mabe na yo na saboter yo na pesa passe mutu moko a salir yo nenge esa sara ba direct ne pour saboter ba comédien c'est un peu ça déjà nango te ke o pona nité donc ezaka motema mabe na la mana la muka na ligne la cordon boule mais et c'est le roi azoluka ba mission na ye fona pesa et c'est via cordon abimisa ngo sel ngo direct donc c'est un peu ça donc bongo vraiment mais conflit oyo lelo ya ba artiste comédien nenge zo kende ko finga na biso et puis lelo comme grave entre Ursule na Nasila Bisalou, mais tant que bazo luka solution, mais tala maman top il sous soyez à bois qui sous poudre na moto donc monte peli sous ya koleka. Et puis maman top aza quand même tu a kalana nino bato muso bazo luka solution ba sangisa bango et pourquoi maman top ayo comme na niveau wa. Cordon. Ya romoni azolo ba eza bate belé ba olanda nga. Lelo peut-être bien mi kolé belé ba obaka ba pesa raison parce que kalabando comprendre lelo ba mo pesa raison tana ndinga mayele na tsolo ba awa so tali bien na poto na otanga ba kombo lelo tozana Irène Masiando qui aza chroniqueuse tozana comment ça Anima Kwakala aza chroniqueuse mais otanga ba tonga na yebi tozana Pierre Sensible aza chroniqueuse tozana comment ça Marie-Laure Moka sa chroniqueuse moi c'est de Panama tangete te ye non tangé mais pour moi que semer de trouble né na rochité na ye bazana na poto ba sala émission na bango bazana bango ba santé te mais bala la rapport na ko créer batu ba problème te lelo na ba te belé ba okamo bala la raté pour bala mukan bala la ki bo lelo no yo sa émission mo pour comédien tel te sauf so ba pesi émission asala bien délire moko asa analyse nango magé mo ba analyse on peut que na mo ndenga mabe mais faut ça été ndenge ba yeli nango ye pa bakisika pipi mu ngane ezalaka abwaki mais semer de trouble ya ba comédien ba tamaboke o ye moko ba tamaboke c'est de Panama bino ko tele Panama ngo vimisake mutu ya munene ngana benga ke c'est donc ezemo nganga ba nigérian j'espère biso tout total la film ba nigérian de ba no benga nganga mo ba etiza ba ini do banani ba ngaka ezemo yes ezaye akosane batu de Panama
talande ti confort to ba mamba ya pechanga na Beckham XL parce que bazana pe bomba mbote Beckham sila wama ba camarade ya na propre Fatou Miracle ba yebi wa ba ya na ba nota mona Fatou Miracle na avion ba kiti ba le sika moko donc na linga bango vraiment makasi tu vois moi mozano un nungu et ça qui na précision te tout comme pm sou bango moko baseka basola na bango mais bato bayeka na ba émission ko ba pechanga sila comment ça la fille nani na bossa ni ndeko nga collègue nga na mosi ezalaki vraiment na précision ti ezalaki nango pe mokile kufela mukate ezana ngo kaka ezo benda nezo simba matango ezo benda nezo simba te non out azatuna pas présent Caleb na bossa nkombo na OK dinana voilà nazomona minati bazotia dinana soki nga na mona ko na sens mais na sala ka on peut mission lokola nga na za leki ya basta leki ba vedette magenga mo comédien mais na ba vérité ba kombo ba yala nga ba sali nga na salite na meka ko kota na mona ngo petit na kwani na sala na on peut mission ti na meka ko kota pona iya ve mana sala ngo face au caméra mais comprendre que sens nango ezati mais muta pesi siko sens la musi makamba pelisi moto eza ese wana lokola ye vina ye mama ko sala kezala te azala na be mission ko sala te be mission ekotela ke ba vie aboko la mobile nena bana be mission sala ya futa ndaku na ye afuta soki ba gaz soki ba wifi bon bata poto ba yebi ezaka ko finga bata maboke ya ko sala analyse bata maboke accompagne mikolo moi kitaki mukie ko lie ko mi pasi ko lesa mobile ne comme les papi et mobile na boto la camarade ne mami na reine o me coordonnant ba za réalité bon na sana poto bo ka ndelo ba ke azala ka carré dentaire ya ba comédien ngapela carré dentaire na hi ndenge azora moi ye ko ta futa batu aba pa pese ba news mais nga siko na futa raté et yara ya ofele nga na ofele ta ba comprendre que mutumo aza mabe azo menacer ba comédien mutumo aza mabe azo menacer ba comédien batu bazo luka musala na bango ofani po sa analyse benga ba bata maboke alors que yepa uti wana yepa uta na bata maboke akatana na groupe ping pong ta ka groupe gag mais est-ce pas na makatana en plein tournage pas mama siska ba kati a tourner sous te azo kokate alors bata demo azo kokate na ndenge bata maboke ba lia ba nyokola mutu ba choc wana ta ka kela ngo poto ale akoma finga soko bata maboke. Tu vois, a finga bata maboke do ye pop kota 100 fois fa finga bata maboke ngana obenga kombo wana po sera kala total ba li parti to no benga maboke peut-être ya mona so bengi bango bata maboke ne sa bango sa bango le roté précurseur ya cop wana ko vie maboke bango ba ye mtako ye ba pa so tie moi téléphone na ye a tie moi ni na gangi bata maboke ya ka sa bata maboke so finga bango te parce que biso tout na zo ba bongo to ke na pas tozonga est-ce que SM Datsaki mama top maloba na munoko po aloba mama bandolo alobi wana merci cordon na zoya naza vraiment na katikati quand on dit que lisu likola lisu mnoko ya po loba c'est-à-dire mama top est-ce que oza na pe bambote oza mama nanga mama top vraiment nzamba lola asala ngolo selon comportement selon façon oyo la kisi mbala sima ezongelo lisusu te et puis mama ko ko sala mama top fallait comédien moko ya kilelo auto ba kilelo asala ngo peut-être on comprendre que suis panique il y a plus 33 à lengi bandi ko ba n'importe quoi mais maman to posa maman o bandi boulot o kala ya 4h45 do yebi fokota fobima tant on mona que numéro moko esa na kombote maman na ngai okokai ko sopa na boyete okoko sopa na boyete maman top okokai ko sopa na boyete o moni ke ata lelo Beckham olimbisa o pongana na bi Beckham a olobane lokote o meka mambo to yinda no ngana nini mais otike na mwele omona motema c'est-à-dire on comprend na bia mama top to seka to sola mais a sepela na ngati poni po mama ozanga ki mo sagesse mokie mutu nyoso ta ko bengo na numéro yebite obandi koloba te na vignon surtout ba mondo biso to za o fo za ka maele numéro ebengo za na kombote fo yebezana ni d'abord na yebite ka kwa esango za misala mabeso ba mvuta ki yo etino bando bebele pona sila na yebite mais zela à part mama top na landa ko trop na lisu likolo ya lisu na yo wataka ese de Panama yuli kamno mina na ese de Panama le bat ba bisana bo yebisa biso na vérité ezala ka nini buwela nini parce que na kin bo banaki ko ebana depuis na ebiete
ntango motu yo yebite vraiment atana yo moko nene motu yo yebite tu t'attaques à elle à tout soka pas soki kaka nene ai c'est que était au matake ka mafuta mais Cordon na auto ba na début na lobi boye ya lobaka déjà tant to boka na bika oza parmi bato liboso ba hotel te ya lobaka ke ya moko ese alobaka ke aza cari dentaire ya ba comédien ça dit mouvement nyonso ba comédien bata maboke ba kosala ndenge pesa bango kombo bongo ya koyeba abaka comme ça ba comédien na suka yango ngape na lobaki boyi etake nga naza na monde wana nga naza na milieu magena kota ngo sute mais eza famille na nga ngape naza cari dentaire na ye c'est-à-dire soka yenga pe na koya parce le côté akenda ba poto ya somba liwa Turquie ya somba liwa katisi yango boye biso beto to katsa so pe na mna katsa ngono katsa na parce que na poto ya fa normal te ya na aéroport andil a matine ngeza la pe ba famille ba mbiote ya kena na poto ya somba liwa nyonso eza poto soko lekira ma Grèce na masali yo ngolo yo benga somba liwa ba o metika la somba liwa ti kodo yo bien ngote benga ngo somba liwa ngai ne batenga na benga ngo bongo somba liwa oui parce que tout le monde a bino yo kodo na mona na Facebook te ba publier ba kufina Grèce non monate te répondre ngaka na monate yo répondre ngaka na monate batu ba mona ngaka na ko sala batu mais magala somba liwa ngape na bike na linga ngo kana ki somba bongo OK d'accord pour tout ba vérité batu na poto na ninga njili baza quand on dit to ba bana poto te to samsa bango te wa kenda be malala la muka ay mana aéroport famille na etiki ya mati valise tout baza wana somba bomoy wana bomoy somba liwa sko Turquie somba liwa Turquie yo mo oza bakende na okota maboye na habite so na mbalola zala na kaka so okom mocheka ki esprit tellement kongola za teti on rappelle ko na ngobu nzambe pasale ngolu akoti soki pe nzambe pasale ngolu te otikali na Grèce te papa tout monde ngoti ezanga na créer donc les Camerounais na yezala kaka poya lobaka comme ça ba alobaki akokomisa yazali cari dentaire ya lobaki ndeni rolalo la muka okomisa ba comédie obike ba yo koma cari dentaire na bango na ba vie na bango or mutombe la cari dentaire ala la rater donc aola apekisi ba comédie ba la eloko nini ba comédie bazwa ya yo eloko nini ba comédie bazwa ya yo moto ça rappelle nous bien ndenge mabete peut-être ba canson nga ataka ese dépend na jalousie na nelo no jalousie ti ponga acha bakabela milai bana ba direct nino na mona kabela milai ti je te dis vrai na ma ba plante moi mikiel kwa mona ndeke ate chapeau po ya zaka mimi po boko mapoto e ko zabino temps pe ko mapino poto ko zamoka ba to ba président chapelet a rouler na car est-ce que a rouler na car za imbongo ya poto aza imbongo ya poto te meza ancestral na kine za boulot na ye arriva ngote soko bia ya akoya na ye amoni ba famille na bande kona azoni oui yalinga ba baxela l'artiste donc c'est ça on comprend au fani na ko la lola mko ba bata maboke ngala ko tshami ngoma la l'aise na problème nini bata maboke bazana ngona yo problème nini muto mto sala cop na mto mtazo luka na ndenge na ye ndenge ya sala ka be mission ya ko bando finga esa cop na ye tu vois bata maboke pe bazo sa musala na bango soto ena ka bana basi bana basi babenga mibali ba utapoto ba olinga bango te papa nete ngana fandi bonana ngana magite mobali moko ya olinga ngai na ebaki mobali wana zana mosi na poto te toko lingana na biso kaka et sans on a via le long de toi na bakini boy mobali moti poto ya kabelo ba na lola kabelo $200 kabelo $200 est-ce que ozo tato ke même pas pasteur a testé ozo tangana te te to ko sa tana ki lelo ozo tangana te yo ta ba deso betano kaki 3 jours ça 600 ozo kenne kaka eza faute na biso ti bon ba vérité te yo ben on a ça divorcé à tiens français pour français ça ba mindele nga za on a procédure de divorce wa sunda ko mokote voilà to e ba te donc oyeba oye ko regretter na sima mais muto a regretter te talika mutu avant pe muto a regretter cordon c'est-à-dire alia qui peut ya so ça maele pe abombaki kozala gâté faut ça ka babalo mariage te mona poto mo pa ko ya na ye so ozaka fia maele azo sola neka presque chaque jour ata $50 oyo so okutana na mobali mwa uti poto ka bo 50 cordon so za maele oko sape loko ekotolo ne fiske 10 000 francs ne fiske 7 000 francs so yebi sanga bongo so ki lobi na webi ka mario o bana poto yamba la poto baka basakana na bi o sakana ngata to sakani ndeo to sakana muta sakana na mutu ate ponga ninga yalinga langa jana mingo yo mi bala poto baka sakana ba saba comédie te to sakanaka c'est-à-dire mo bana poto so alinga kyo achaki o krakate achelo armete po ya na flat ti mo kozwa ki tarsik putulu e flat olinga ki makambo ngo olinga ki bo sala ngo ka ki ngo gu ikolo na ngo papia ko mbongo ke bo petit pe une semaine ils ont pas moi ça maele 100 rabu o monter pe lo mo wana so bali no yoti muta perdre zana
ya kitoko te comment OK ne poto mon bokena rapport fond na bande ko no famille na yo ba congolais pour ça ba mission mabe tandis que ozama asuka makonte ozana yo beleka makonte obotama pe kuna to keko kende tout bien nous gestion ya ba conflit yango oui bien association AFAR non association des femmes artistes oui sikoyo pendant que si la bisalu nana ni bazo bunda ni AFAR na épité peut-être ngala naza sous-informé yoko bango bien expliquer biso nan AFAR tout bien association ya ba femme artiste comédien pourquoi bazo kota likambango te babo mana likambo te bazo kota mais loko basa bata mayele basa ba responsable bakoko la sabino na médiate na TVT ke pakende ki ba parce que ba mikolo bazawana bata mayele bazawana bansien bazawana do bakoko la kisango boye te poso ba la kisango boye ba ebike batu ya mabe bazali yo tala no eloko yo comment yoza mama mukolo kwa mama top yo mutolo kwa ese obengi mama top ozwe na moral obandi ko binise makamu mama pelo ka dane sans esprit mama comprendre mama webi mate mama lobi na suko bio ezanga ese de panama oninga ko binise mama maloba mabe pour ça la nango nini oui mama top asali mabe mbala simekote ya mama ozana réserve numéro ebité na biso nyonso merci papa et ko sala bien mais yo pe muto obenga ki mama top ndeti ese wana na ide nini autre ba moto ezo bomana yo so lukope le quoi luka ki non asomo na sens ta zo sa be mission mo be sens se banate a créer et puis ti a benga mama top azana place so souffla ki be c'était so benga mama top mo contrôle ezate obimisa a benga mama top le quoi da ina mutu moko boy friends akite don aza ton okel kamango na ko sauter cordon non ka ki passe natali via mama wana de bat pas respecter kaye na moment où mtako respecter ne longi na motema nakikala nae do ba biloko wana na otolo ba faki mutasa ngo mtaki lelo a paniquer peut-être plus 42 bien 33 mais yo mama top omoni numéro eza na kombote oyebi yango te abani ko kwa kula yo po bani ko loba papa na suka bout des arts oko za ki peut direct et puis on comprend que ko ezozongela OK na direct ozo ebati ok mo yini semaine de trouble ese mo panzi batu ese de Panama aza toujours na besoin ba comédie ba za ko panzana pour le baga comme ça bango na suka voilà merci yo bi au fond na ko landa marango yango azolinga asala ba mission na ye mais cordon comme ça bango na suka te mais sikoyo comme comédie pe baza bato mayele pour na yo solution ko zela nini pour na refaire tel ba loko ba essayer de Panama bato baza ko ridiculiser ba comédie bato bazolinga ba baby sa musala na bango ko boma image ya art na biso to musala wana solution pour ne cause la manie parole nanga liboso za na pas si la bisalo bekam wana yaya vraiment kana na otolo ba yaya minona no benga capitaine de l'équipe OK merci yaya vraiment na ebio na ba silence na yo mama top aza mama o umini na musala wana na pas conseil na ngai oyebi yende ngazalaka mais mago ebaki mo batelo lo découvrir faut comprendre que muto pazo luka beta bino ba comédien muto nyoko vi na bino azali ami bomba te apparemment zo réussir et c'était en réussir t'es pas long até pas ba osaka bien osaka bien ayo kata que si la ke kangsa mama top na parquet ba bando sambate soki si la porter mama top ba comme ba niveau ba parquet ba ni wanda longa mais le rôle le maka awa ba pikala mo Christian na YouTube bato bakufa raté ah ezaka opike Chris ba sopela na ko sambo si porter net mama top na micho azo sambo na ye pour beti fo mère vraiment na ma beta beti mabe et là on a vu quand notre beti abiso nyonso numéro ebiti ko ngolo bebelete maman vraiment na ndenga mabete oza maman na la linga ko mingi osali no ka mabe pour attendre minute to fanti bato oza no na raison te mage esa za mopandi mo baby si seme de trouble nyoka serpent akomo nyonso na nga na pesi yango po aza bongo po mtoko anga soki na ko fanda tena la la mkana mo lelo mo ezoleka na benga nanu mutu pona bimisema kama pana obezanga na ideni mais maman to ko sala pe pa mo ke lukane pe mbangu sila bisalwa te ko simba pona information ese osimisi ma top touche ya ko bimisise makambo ya ko lobise po mama zanga peut-être moi maele mukie problème ezana ngote pona yo kaniso gagner mais panzamba lola o gagner parce que nzamba binenga sangsa bato peut-être nzamba na poko tout apé beka motema na place ke ne likolo matche na epé na se puis yo pe latie boko pa pona bika bate belero bozela si lo sa nini pa mata pise bon mon appé tinna suka ve manie eleki likolo nango siko nem to pedo po e bonga ko salika mo bozu suite nango ba parquet ba nini benda sima na minute o ezaka monika nezo leka 2 jours 3 jours si to mapso une semaine pe ko leka nango et ko leka nango esili
Il y a des gens qui ont mutualisation. Il y a des tacles qui ont tacle écoute. Au moins, c'est un tacle écoute de l'équipe. Je dois publier ma tacle. Passe, mais l'homme n'a pas monnaie à rouler dans la carte, mais casté. Donc, et ça, on m'a moyaka. Malgré tout, on conseil, tu relaxes en boité. Oh, relaxes, c'est que tout n'est fonctionnalité. Mais na mambo pe, ça soit un conseil, quoi, baraka, numéro ko benga yo. Ouais, bezana parce que na monde ba comédie ba yini ba comme belé. Surtout et ça le la délégué ba yini ba comédien. Ba comédien nyon sonné bas na mibali. En tout cas, bon ça vraiment maïele pour na esse. Et ça le roi délégué, il y a ça pour na ba vie na bino. Comprends? Voilà beauté, il y a ce que la beauté lissu likolo ya lissu na ana bano mitunes ke na kokaye. Pose la longueur d'avance ya maloba na bisio na scène. C'est bon, au monde na soute poani. Bon, na scène na tikali na beaucoup plus na mamboyo. Mais na okaki pe souffler nga journée au film, so c'est pe film benga. Azuma 100 francs na ngai. Et ça on a fait bien non, il y a na no travail. Mais beaucoup plus vraiment ko la ko la mukana viser vraiment les bouilles. Lisu likola lisu mais tellement eza musala na nga vana na lisu na utaki nango c'est-à-dire double star na comédienne na chroniqueuse on sala ngo on a resimbaki na chronique peso aussi et singa na double star so bo sen mokili na yo net mtoko ese so na kin so to tamone ka 2 minutes bana bola nga na sala ka peso mais ese ba yebi eti so pe to keso na nenga poto bo bela nga ko lekai. Oh, double star. Oh, mais c'est la vérité, double star na minute. Pour battre moi na double star pour bateau ya yé. Ba pesa ka information que c'est mo bene comme papi, ba bota ba mi sa to ba na ngoma za bilu mabe. Et ça dai mo ba la camera ne mami ba saka na mboka moko ren. Ngana za na ren. Do botola mo ninga ne mo. Oh, mais nzama mo sinzo mata na saka direct na saka face au caméra mo boy. Moi c'est gi ngombe. Akezo dossier, ake pesa SD pana ma moi yemo mkolo mo sinzo. On a planète. Oh. Planète tombe. Journal wana mama ya bana na ba bango planète. Planète. Donc kanda mabe to na test ko eso sa direct. Ba kumuni makamona vlo ba comédien. Net na kufa na butu. Na yo mo na no kabola muninga comme ne mami na reine. O récupérer mon bene papier ene na Paris. Boboti ba mi satu. So yo conseil ni repesa mutu. Na sa ipo so caméra na ngoso koti na chaîne na travail au mona. D'autant ozo panza batu yeba ki ya yo pe ba dossier zali. Moi le bana suka na ba mbote na batu baladi bisa. Vraiment vraiment nga za na ba fente nga za na ba vrai na ba katimini na nga ba linganga ni na zalara ba kondana nga na nenga privé na mabe na nga na malamu na nga ba dirigeant nga makina na nga te moi faut faire ça boy pour idéologie faut to ba vérité to landango parce que Karine Mokondi la baronne azana na ba chinois ba memaka mata kita eza logique mutu na mokili faut la peine bateau ba dirigeant yo faut la peine bateau ba sorte moi nene faut tellement boy cordo faut tellement ndetinga nene botai bazali na pesi mbote nga na mama yo pour la Chine. Non, n'a pas si qu'à par exemple. Ah ok. Bah tu me souviens d'avoir triché mais bah wanga na wanga na ati. Na wanga na ngate nga za na ba chinte mais nga za na ba vrai na nga na ba katimini na nga. O bazala matango émission ko le kabo mo téléphone mais comme nga mal à l'aise ente mo place faut ça boy. Na da peka makasa koyoka parce que sans koyoka o ko évoluer te. Moto alinga ba pesa conseil te ba condamner te. Ezande moto azolinga a évoluer te. Mais le quoi na yebi on a sala kana nga beaucoup plus conseil. Na beaucoup plus condamnation place au moni loba na yo mato ezaka pona koyoka na pesi mbote na ngai na mama Marina Bolo na kati ya Paris moi si moko ya bien que na poto na nenga tout droit et où tu Kinshasa est bien monté pas autant ne braza maman poto kalate na kota kalate na pesi mbote na ngai na ya yubi na kati ya Paris pesi mbote na ngai na Fatou Miracle camarade ya Ixi Pechanga ba yebi camarade ya Sila Bisalou Bekam dans la pesi mbote na yo ya de moi-même to solara ndenge zalaka na pesi mbote na maman Nadia Marlène qui n'a envie dit na pesi mbote na Gabriel Chaolin aboya de fête aux na kati ya Bumbashi ba mbote na pesi mbote na maman na Bonheur maman Nadia Bonheur merci maman vraiment au accorder quand même la fin na kiti on a le sam micro na yo na loba merci vraiment ba mbote na ba vrai na nyonso o bolinganga bambote na nga na cameraman Ursin Batika balobi cameraman lolo bolimisa na bete meli ba bete vraiment veste obolo ba ko musalo eza en sens te yo veste na pino pe pa mate nga kuna bunge lelo Antoine ya mafuta ya na na bete ama pe before mi filma ba po mo ba cameraman so pe ba kenda na nengo kena tena na ma bete na félicito vraiment tozo musala nyonso musala tozo ka pola ta veste faut que na bureau to simi bikite ato fa na kiti o filmer ya boulot parce que na fin du mois ba payer kayo o payer pe palais na yo ya boulot donc c'est un peu ça donc na pesa mbote na ba tout balinganga
na bao balinga ngate neti bao balinga ngate ah no rande boyeba ngako tana kenda te go bao balinga ngate no linga bino te po bible ekute te musapo ele sepela te okati bao balinga ngate bino mombo yeba ngapela sana te pour ana forcer me bolinga ngate so bao balinga ngala linga bino nga fonction pa na nga nene kenda ka bongo alinga rapé bino nene botei lisu likolo ya lisu pardon. Pour comprendre que sourire n'a pas toujours toute ça dans une émission oyo o sekaka bien nene. Merci. Est-ce que ça ko seka yango tende ko isaka batu? Tenga c'est la mi ko seka. Moni sone na mbona na kandidate. Nga za na siliki 2005 seki ba bazala nga baebi. Na silika avant. Nga makotana na buka na silika na nga so sko mo biso ba mongo baebi. Mongo za bo mongo fanda na likama mutema te. Pozane na sandu wa chango te. Acha na mba vina ngana cha suyo yo selinga yegote so esito lobi mabena sila no kamba mo to sila ni kamba la moko tout le président pour nous ya ko yamba nene botei na bisio ah non ki bien moko na plateau le lo merci ngapena sepe lobi tellement bien lobi tellement makambo na bi ke lelo ba vie kokota mo ebele na émission na biso merci na bino nyoso ndingi bozo continuer ko s'abonner na Mama Bonheur Télévision merci pour na ba commentaire na bino kan ngeto lobi mikolo yo to suka kaka la métisse noire la mère des enfants Irsin Bachika Papa Bonheur Yves Coco mona ya bato ya Bekoko en tout cas vous le sepeli bo s'abonner bo commenter mais to lobi kaka muyibi mayele mukolo bilanga pe mayele bozo c'est la maman mange moi la bouche ezoya to lambi la binango. Et puis tu annonçais déjà que mange la bouche manger bouche et aux la nene beauté au monde c'est le roi maman mange moi la bouche ne va te manger là écoute mais c'est ngapa na ça te yo ne pas manger bouche kitoko ay kena bien voilà au prochain numéro check merci Oka Nadia elongia ba bébé Oka Olobaki na ngai nalelaka te yokoya bonheur yokoya yeye